Bonjour, bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous. Les Angaïs, les grands dinosaures, les communicateurs privés des chefs de l'État, Fatshi Betombo Kantombolo Momai. Momai Wakanyinda. Naye lelo le 8 novembre 2023. Naye koyebisa mon général Christian Tshiwewe a fongola misu naye. Mon général Christian Tshiwewe ozo sala musala malamu. Toyebi ba effort nyonso ozo sala mokonzi. Toyebi ba effort nyon sozo konjike o zo se poumone de gauche à droite po osali sa mokonza mboka ki ye le commandant suprême Fatshi Beton. Bando ki ya Congo baza ebele na kati ya FARDC, na kati ya garde républicaine, na kati ya renseignement militaire, na kati ya basoda na biso nyon so force spéciale ya chef de l'État. Moi, général Christian Tshiwewe, to lingi to yeba, nani azo telemi la paiement ya ba soda po ba soda bazana ba impayement bazana ba arriéré na bango ba soda bazozo motivation te ba soda bazozo mbongo na bango ya ba prime te et puis ba soda bazana ba kisité ba soda bazo ke ne bitumba o eza bana ya bato bana ya mike net ya force spéciale o ba uti kotina na zamba o bo uti ko aider pour que non bo babi na zamba na ba o ba bomisaki et pa ya garde républicaine oyo. Nazongi na numuke avant na yebisa général Christian Tshiwewe. Général Gabi bo pesie charge oyo eleki ye mutu. Talaka mulai na ye wana mukuse na ye wana nde mukusa mayele na ye nyonso. Gabi azo salisa mokonza mboka te. Gabi atiki musala na ye bo pesie charge oyo akoki koka kosala te. Gabi ayebi eloko te. Yo za komanda ya garde républicaine. Mais oyebi commandement te. Basoda na yo oyebi place bakeite na musala bazoke ne kosala te et puis oyebi ata mukolo bazoke nde ou bien place bazoke komela na itinéraire nyonso oyebi eloko te bakomo yebi sona na batake bana ya batu na goma na est kuna oyebi te bakomo tuna yo ozole ya munoko mais mutu ya boye aza incompétent boyebi bien que non ala ki si incompétence na ye botiki ye wana zo diriger ka de républicaine na majinini na majinini yo Christian Tshiwewe ozala ki wana oyebi façon nini yo bando dirige garde républicaine. Garde républicaine est ça qui dirige par yo. Tu connais comment est-ce que tu diriges basoda na yo wana. Na façon garde yazo sale. Et zandenge moko. Yo moko tala nano. Soke zandenge moko. Oye bise biso ke zandenge moko. Moussala na ye eza ka kozala. Na senti ya chef de l'État. Mais, continue ka ba équipe d'avance na ye. Ko divise 14e régiment. Po azo ka ba 21 000 dollars. Oye bimara ya ba chevalier. Tout ça. Il y a des gens qui ont été mutu mobimba azo travailler na garde na kota na ba carrière minier yo oza komanda ya garde républicaine mutu azo tala mokonza mboka mais oza na kati ya ba carrière minier odui colonel babadi philippe na kati ya lubumbashi o chargé ye wana po sala makambu na yo ya nyamu nyamu makambu ya ba carrière na tuna babadi babadi alobi o botu na mokonzo aza na sima na batala na sima na yo na sima ya mutu abando koyebisa ye photo na yo bache na bureau ya colonel babadi na kati ya kimbembe na lubumbashi general gabi tu dois te retirer ou bien soit te démissionner na ndenge ya malembe bazwa mutu ya mulai koleka yo o alikio na mayele lisusu ya keno akoka garde républicaine o aza pe tribal pete na songi songi te po yo aza tribal. Oye na tribalisme na kati ya garde républicaine o loba ke no bana baluba wana fo ba ke no kufa. La plupart ya bana o ba ke ko kufa na est baza bana baluba o baza ki ba nouveau recruté. Ne ba kufi kuna na kati ya ba commando. Unité wana za unité na yo. Sangisa batu nyonso zala na bolingo ya ba congolais nyonso ensemble. Hein? Tous les 26 provinces baza na kati ya armée wana. Yo sangisa bango basa na musana ndenge sengeli. Men yo oponi poni mulumba mutombo kazadi bona boy otindiki bango ba ke kuna. Mais, n'est-ce pas un peu à la raté, pour ton information, bakoufi, bangonyon, c'était. Moussou, batikali, nabao, batikali, ne bapeche, révélation, babi, dinosaure, tozo, koufa, pamba. Tala, makamu, général, gabi, aso, salabiso. En complicité, naba, yuma, moussou, oyo, ba, nani, tede, ni, na, t3, bazoba, tala, tede, lumo, za, juriste. Mais, bazui, place, wana, bapeche, place, renseignement. Bozui, ba, colonel, nyonso, ba, ebi, renseignement, bo, tindiki, bangon, na, teni, ver. Pour que nous n'ayons pas de boutique, nous avons biwelewele, bizengi, ou bah yebi musalate, bon compliqué, comme musalaki soda. Et ça n'a pas bon côté. Hein? Vous êtes derrière l'argent, pourquoi? Il faut travailler. Montrez-nous comment est-ce que vous avez la capacité du travail. Vous ne travaillez pas.
Qu'est-ce qu'on doit faire avec vous? Bonjour, ça, la moussa, la tête, général Gabi. On éliminé ma colonel, nous sommes basés à Maëlle. Il y a renseignement. On t'a dit qu'on a tenu vert pour Nanin. On t'a dit qu'on a tenu vert pour Nanin. On t'a dit qu'on a tenu vert pour Nanin. On t'a dit qu'on a tenu vert pour rapport. Ozomon, ozoli ya bambongo wana, ya makila ya batu, pona nini, ba yebi musala te, bazo bate lelo kote. Tala lelo, musala o bino bo liboza supposé ya kosala, en tant que TD, ya garde républicaine, boye ba ke non, Kinshasa, les hommes dengeni tout ça, ba komosa ele bino ango, demia pakangi 16 personnes, o ba lingi ba attake RTNC, ke non, bazo RTNC en otage lelo, demia pakangi bango, eza yonde mou tufale o kanga batwana, me demia pnda yo la jousa na musala malamu, a po, yo, oyebi ko sale lo kote. Tede lumu, ozo kanga batu, baso yele yo batu, keno kanga batu, oye baso kritike chef de l'Etat, moutou mongo po kanga ki wane epana binon na sali 3 mwa epana yo, epa tede lumu. Yo lumu, moutou akizeng yo na zolo bela, yo lumu, oza kizeng, oza mayele te ata mouke. Zo nga na bilo, na bilo ya kijiri, se po renseignement militaire, yo yebi angote. Kom yo yebi renseignement militaire te, kotou na radio sou te keno batu, ba ye ko yebi sokone no, mo konji, tala mutute la zo ba boyba mutute la linga sala boyba yo sino no ozo senga bango ba preve est ce que na renseignement preve ezala bakanga kana no mutu ne okomuko ko questionner ye otunye mituna ne oyebi ke nono ozo tuna bango preve preve oyo zo luka ya ndenge nini tango bako fingela yo ote dinosaur a fingeli ngai o moni ke nosa kizengo za mayele ko kanate so o moni ke nosa ko musala na te tika yango renseignement oyebi te musala na yeza kaka ko zomba mbongo continue à battre l'équipe d'avance, parce qu'il y a un chef de chef de l'État qui est en train de se battre, qui est en train de se battre, qui est en train de se battre, qui est en train de se battre. Continue à battre 500 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, ok, na kote na maliboso ya demia, oli ya raba makemba ya kotumba. Yo general mobimba. Hein? Mokonzi mobimba, tede mobimba, ok, na kote na maliboso ya demia, oli ya raba, makemba, makemba ya kotumba. Après, ok, na kobeta mikinza na kacha biro, obeta na mikinza na mutu ka bagage de corps, bako mokanga ba, bakashine na mnebebu, tout ça. Hein? Il faut se gêner, mokonzi ya ndengi na kobeta bagage de mikinza, izo slumba, solongo ya makasi. Tozo kebi sabino, bo tika biloko bozo sala wana, eza biente. E pi yo Gabi, ba soda kuna na est kote ba keyi, oyebi kondisyon de vie na bango bazo li andenge ninte, ba kisi eza te, mbongo na bango ya ration, eza te, ravitayman eza te, kisi eza te, ozo yeba kondisyon de vie na bango te, baza bana ya batu, baza bambwa te, e pi bazo servir l'Etat Congolais. Bazo servir l'Etat Congolais, il faut ozo soin na bango. Ozomon, il faut bon foutre bana wana bazo mériter salaire, basala musala makasi, baza force spéciale, force spéciale musala mangoza bakei, basala mission bazongi, mais bino bozo force spéciale bokei botiki bangokuna, bo déployer bangona basite wana, bayebi eloko ya kokote le tefna sokote te, bo triquer bango babandu ko bomba na bato. Trikage nyo soza na kati ya au sein ya garde républicaine to suto yebi ango. Gabi, tu dois quitter et laisser le poste à celui qui est compétent, qui peut faire du travail, un bon travail. Oh, bah, Congolais, bah, Zoluka. Ah, on a Zoluka, Christian, tu vois, Ayebi, ma Kamuna Zoluka. Mon général, yo, bah, non, ça, la Moussalawana. Oyebi, en haut, bien. Charge au Tikeli, général Gabi, Azoko Kangote, et la charge est belle, et Zoko Kanana, Moukousen, Ayete. Chamoutou, Yamoulaï, Wana, Oza, Pena, Maëlle, Bele, Maëlle, Bele, Bongo, et Bele, Oza, Moulaï, Oza, l'efficacité, Oza, la Moussalawana. Oza, comprendre. Moussala ou yakoki ko sala sali yangote. Tala lelo. Mon général Ndaiwel na peso mbote bisiko zali. Pona ebi saka yoke non. Sala moussala malam ko landaka ntumbate. Lelo tala tango depuis. Oboya intimidation ya ntumba. Okomo sala moussala malam. Me respect coup de chapeau. Sala moussala malam. Ba deteni okani wana ou ya 16 personnes. Ba dinge ba take RTNC lelo wana. Kanga bango malam. Interroge bango. Oye baba colonel nini baza simana bango. Et tous les colonels qui sont derrière ces coups là. Les coups ratés aujourd'hui. Il faut ba kanga manyonso. Fina bango makasi soke zake nono oche nzete na kati ya moto okoti si bango na sima na bango na koti sa sala yango mwanga na dinosaur na permettre yo sala eloko wana poto eba verite ya bango na biso nyonso wana eza biente na yebi si na bawazalendo na biso ba soda na biso nyonso soda nyonso la takateni ya ba unité nyonso o eza la wapi o nyonso yebi kaza soda ya Congo
bozala makasi tozo sambela kaka pona bino bozala makasi bisika bozali tozo lobela bino mokonza mboka zoyoka bako bimisa mboka po bafuta bino bozala na courage mboka wana bozo bundela bana Congo ba papa na ba mama ba leki ba tata mwasi na bino bo bazala sécuriser munguna kozo mboka na biso te mon général Christian Tshuwewe skoye mataki likolo 3 fois lelo na Goma et poudroyer été pona nini raison nini skoye et poudroyer kité Skoy le koma tapamba pour que nous bébé sa carburante. Soke mati fo sala musala ngo. Mais avion est sali 3 tours et sali est le côté. Pesa biso raison pour nani le roi de sala mati 3 tours avion mati akiti a mati akiti a mati akiti 3 fois. A bombarder té pourquoi? Raison est anine. Présence na na kati ya Goma et sali musala belé okangi ya kokanga et puis au changer oh il faut qu'on changer. Coup de chapeau, to beti maboko, na beti maboko, mon général Christian Tshuwewe, Moussala, la qui s'abissou Moussala. Général Gabi Azui ba revolver, ba mindou yabana oyo ba garde ya force spéciale. Azui, moutouazaki na commandement, apesa ki ba tactique nyonso, ya ndenge ba dingaki ba kendenge ba déploya ki bango, et pa ya neve na ye colonel Nzenze, oyo zana ba rebelle kuna na est, na loba makambo na lemba. Général Gabi a coopéré car il continue toujours à coopérer avec le colonel Nzenze Oyabagad Yaba Rebel M23. Bazu ba mindou kebele et kekuna mouto a tekaki plan yon so ezaye général Gabi. Gabi oyebi makamuna zolob. Omoni téléphone ya mouke wano so la gana Nzenze. Basi ba yebi na numéro yon so a partir à Madlet satellite et biso to yebi makamuna nzenze to salakango. Tokoyo ki sayo ba audio na yo. Communication na réunion sur la gana colonel Nzenze ezali déjà bako yo ki sayo yango okokanga makuna omoni mutoyo yo zo tindelozo okomande wale pa lumu wana lumu il faut ba longola ye tede lumu il faut longo na T3 il faut ba longo bango nyonso po baza batuna yo boye bino bozo manipuler bolongoli bato ba yebi renseignement malamu bolongoli bango botikeli biso batu moko ya patapouf o bobeta na bango mikinza bozo kende kuna musa na biloko kende kuna jena mai, bo kende kuna na shaks kuna, bo sakani na kati ya mai, po bo na kamasoko wa basi. Eza bien te, bo sakame na pider, mitu kana ba pesu bino, po bo kende kusakana te, kusakana ba na batu. Ba rapproche, oh ya ba na basi, bazo ya na ba rapport. Po ba lo batake no, kuna na presidans, ba kumoko bazo tombo, musa de sali ma bien te, bozu anotage ba na poto ba diaspora, bino ba rapproche, ba na ya poto, oh yo boza na o service, ya Gabi au service ya ba colonel musu na ba général mususu pour que bo funda ka batu mususu kuna na kata présidence na sina yebi ba kombo na bino yo marocain yo marocain j'ai ton numéro je reviendrai encore pour te dire en privé bino nyoso na yo tabu attendre ba nommer le chef du camp yeba ke musala na yo ozo sala na ko chipoter batu mususu wana eza bien te ozo yoka boza wana ko bo takla ka batu mususu te mutu nyoso sala musala na ye garde rapproché à ça mutu ya mutu nyoso te bozo sala musala pona mokonza mboko batana mokonza mboko mais bozo fundana basongi songi ebele ebele boye sa garde gabi yo songi bongo le te bo fini batu okangi batu tout ça bozo kanga batu na tede wana o bazo finga bazo critiquer pouvoir tout ça bozo tika bango wana renseignement ndenge nini bozo sanga batu ba preuve na renseignement basanga ka mutu preuve yo mutu renseignement bozo sanga preuve yela na preuve ezalaga kita kuna pa ndaiwel tango ndaiwel so kanga batu akanga batu sanga na preuve ba kanga kana no mutu ba juye ba peso rapport o kangi mutu ye na ye oyoki ye nanu tango ko tuna ye mituna nye ko ye ba keno preuve ango ko jela ngo na katia ko samba na ye me bino bozo sala ngo te to kebi si bino to sengi na general Christian Tshuwewe sala changement ko zonga ki chasa te so ki o changer ba commandant na ba généraux nyonso bazakuna na est changer percuter ba mission na bango nyonso changer longola kolongola mais bino bozuka ka batwa kalakala na bozungisi bango ka wana na commandement izaka ka batwa kalakala o batwa sanaki wana kaka basenzi wana na chirimwami wana foko cha chirimwami yo il faut oza l'écoute bazota na makamwe sozo sala oza na biso to oza na biso te mon général chirimwami to lo perso respect belé mais oyebi ke no yo lo ba ke no ba no sala minerete. Mais on continue toujours qu'on s'arrête à trafiquer à Baminere, au salaire à Minere, nous sommes au salaire. Toyebi, ma camounion, son nom au salaire. Bambon au bolier, Toyebi. Mais, Boko sans à l'ango. Soit qui bolier, Bambon et à Batouana, bolier en Rosambon, on a bino, et Zambon, on a bino, on a bino, on a droit, on a bino, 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 on a b
peuple congolais ko bana ko fola ko la nzinzite likolo a dollar boko ki ko changer makila ya mwana congolais likolo a dollar te chiri mwami na ba commandant nyoso baza na est soda nyoso a partir ya lelo le 8 novembre 2023 ordre mal donné par ton commandant par ton général par ton colonel il faut ko boya ngo beta e masasi tango achaka ka mukongo boya zo bala na mutu atana makolo na makolo epo yebise ozo kufa na buzo bana yo pona trahison ya ko trahir Congo ba soda nyoso na pesi bino mbote ezanga ile grand dinosaure toza kaka ensemble na bino tozo lobela bino Nicolas Kazadi, ba soda bazo lela, ba lobi ozo futa mbongo na bangote. Mon vieux Nicolas Kazadi. Olingi na kota na nzela na yo, apre ya kolo mwana wana za impoli. Na respectara yo mingi, message yo ekome la yo. Sili sa ba litige nyon soza na ngo ya ba soda. Po ba soda wana nde ba bate la kamokonza mbongo, nde bazo bate la ba kongole. Ozo futa bangote, po ba ya ko tomboga, ba ya kolo banote, po ba futa ki biso te to, ba ya ko zo rezon. Non. Nicolas Kazadi to sengi yo libere bakonzi oyo bakende kofuta basoda mbongo na bango bafuta bango ba arrière na bango bafuta bango ba salaire na bango normal bafuta bango ba frais de mission bafuta biloko nyonso bafuta bambongo ba kisi baza la bien soigné na ba hôpital na bango très bien obisere boche ba dispensaire oyo ko kozwa soin na bango ya basoda basoda soda ko bunda na zalate soda faza na mai soda faza na kisi soda faza na traitement ya bien soda fo basalaka asalaka na relève bawo bakoti bo relève bangona ba batu mususu kaka bongo bo landa condition ya basoda basala bien bakobunda bako gagner bituma to na basoda makasi mi fo basala bien équipé soda ko bunda soki aza motivé mais soda da biso aza motivé té bozo le biloko na bango eza esprit nini boza na mu kwantombo to sala mu kwantombo té Nicolas Kazadi. Tu es avec nous, mais tu es avec les autres, tu es avec les ennemis. Ça, c'est la question. Ceux qui ont changé tes vies, Nangai, Ningu Hinga Nina, Nicolas Kazadi, Kazadi Wangezena, Kazadi Wakushila Bintu, Kazadi Wakushila Mugaji, Walu Mwakwenze Mwem, Mwakwenze Chenzeji, Nangu, Ningu Hinga Nina, Gini Meroye, Kazadi Wakushila Bintu, Ningu Ela Basop, Wewa Leze Bimpo Wanyu, Ujini Chulombwen, Amur Chulombwen, Hawi Kale Utondundwa, Walu Ntukubiji, Nitu Manamushila Web, Abona Ntande, salut.